te era nyonso o muto zo finga makali zo kaka president po to mona batu nyonso wana to ba gentino wana to mona bantu to mona ka fati na minute muto zo finga makali za president o to lobika yango. Voilà, je ne parlerai même pas. Je ne parlerai pas. On a des chocs ici. On vient, on nous chasse comme ça, comme des poulets, on ne sait même pas. Bazana raison pour ça qui va déclarer ma pangu na bango. Yango pe l'état a pesi ma pangu na bango. Ça na té des droits yango ba pesi ma pangu na bango. C'est un problème ité papa. Na ba confinement na ba netu ya corona yo po masu wente donc franchement ça sera difficile. Ah ouais, exemple là ça l'état comme il l'a dit pas c'est ma belé par partenaire à l'état mais dans ma pangu ya pas. Ceux qui connaissent l'histoire, bah toi quartier, bah toi qui connais de l'eau, très bien. Ils ont ma pangu ya pas. Quand bango batu alabaki ke, ba wenzi aho totongeli bio, ete ya ba liboso ma pangu batu. Lelo ne ba compagnie ma pangu batu. Ah? Mais siko au juste balingi nini? Ba suspenda ba misalo nyoso banda salema ba bi beaucoup ko sala misala te za ma pangu batu. Mais comme batu mosusu na éviter ba santé ta soki na ils ont continué leur travail jusqu'à la fin. Et aujourd'hui, ils ont banda pour. Baza bato misika te, baza bato ya quartier o ba yebi histoire ya place. Dans la commune de Lingwala, tout ça na Pakadjuma. Quartier Pakadjuma. Moussima ka lobi to vandi boto monde batu baye bayo buka ba meso ba manda ku babi. Bango basali ba kolo mapango ba gagner procès, ba gagner procès ba mpango ezalaki ya. Ba mpango na ba buka ka ba gagner procès ndi bayo buka marché. Na ko yebisala ye moko président, faut na parler na ye moko président. So na loba pona président za nazali na discours na grand marché jour ayaka. Bon, c'est le marché provisoire à Sitango Yemokopé, Rail 24h, à Itaga, Kalembelembe, à Tango Mokata, Kabinda. Bon, biso bat auto zaki, tout ça, son tinga koto, tu as qui permet le roi Bakarté, et aider sur le transport dans le marché auto yaki, yango. Pas même 7 mois. Pas même 7 mois. Nga me salangeza. Me salanga pesa nga, ka place ni na journée télémia, me salangeza nati. Ce qu'on a kende wapi nazongi la machette na nzela tuna sandeni ngana yebeke soko longwa nga awa c'est que grand marché sili na ozonga grand marché selon Yemoko parole à président Yemoko bon na collaborateur na gouverneur de la ville yemta s'occuper na makambango bon c'est que grand marché sili bon tout le monde ka bakolo mapangu to futila ba banda kwa batu soki ba yobimisa batu l'état ya kana batu na ye ba parquet ba nini batu tout nde ba yaka mais tout monde ka kolo mapangu na bana quartier eloko te mukanda te nini te donc eloko moko te oyo asira biso ke to bonga bato kende ozomona siko nayebi te eza pene état de droit ya solo du état de droit epona bilongi et pour na ba catégorie ba tout ba famille to ka bongo nde to se retrouver wapi lobi ba 11h ba eko buka gagner procès ba récupérer 4 mapango na bango ezalaki donc ba récupérer biso siko papa Gentini ayaki ko tia biso awa na minute to kende wapi tande to komi ko tanda na balabala ese makambo bovo na mboka na suba kongole ba konyoka makana mboka na bango vraiment boy papa ezalaka biloko abo zandu ba bomi ba wenze ba bomi ba yoko tsoso na 24 muto ateka ka place ya mesana bato ba uti kingasani ba ateka na zandu parce que ba mesana na zandu muto zana mateta oteka mateta mesana biso to teka a parce que to mesani a siko to kene ko tekela wapi moi espace ba tiki zo za mukie wenze pesa la ki boete hein
babongisa place efaseke biso tovanda kimia toteka kimia tozana bana tofuta bandao bazaka bazongisa biso babalusa finalement tosuka yapi papa na mboko vraiment mpona président azolanda biso basalake batonga zandu rapide bato ya zandu bazonga na zandu bato mpe tozalaki na 24 torécupere baplace na biso tozalaki nango tovanda mpe na 24 toteka na kimia tolingi kimia ezala na mbo tolingi badésordre te ere nyonso oyo moto azofinga makasi oza kaka président mpo toomona bato nyonso wana to bagentili wana toomona bantu toomona kaka fati na minute moto azofinga makasi eza président oyo tolobika yango niti oyo toza na place oteka te tatokangami ka aloka bambinzo tona makambo ebele kosala papa totangisa baleki baotanga tozobokola baparent donc papa na minute oyo toza na place okende te tande tokomi okangana lokola bambinzo donc balukela biso solution mpo toza esika otia biloko tomoni kaka bato toyebi te papa balobi bakolo mapangu nde baye kobuka baplace oyo toyebi te soki baza banani balobi kaka bakolo bapangu nde baye kobuka mapangu barécupere mapangu na bango mais biso baplace oyo tosombango na mbongo papa biso tokoyeba ndenge ni tomoni kaka bato bayeba bandi kobuka balobi keyeba place oyo eza mapango bato bazwi mapango babandi kobuka papa tokoloba nini biso solution ezaka balukela biso esika tosomba bisika oyo na mbongo moye tolongwa awa eza te merci papa toza na wenze ya rai likambo moko basali biso awa tuka ezaka pasi wenze oyo batongela biso baloba ofele yango mpe tosomba batekela biso bambongo topesa bambongo ebele 1 mètre ba $100 biso bato tosombaka ba 5 mètre bambongo na biso ekei tolobi wi ata tosombi toteka kaka na moma ya koteka bakomosalela biso baye kobuka oyo toyebi te soki bambongo na biso ekeka boye toyebi te soki bakozongiselaka biso bambongo soki totelengana kaka boye toyebi te merci. Tozo comprendre te liboso bayebisa biso awa eza place ya l'état biso toyebi ke l'état na onatra baza kaka mutu moko babuki biso zandu biso tozalaki na kati ya pavillon babuki biso zandu soko otali nga mutu ya liboso nde nayaka awa naye koteka babi ke awa loko eza place ana eza contrat soki lelo batongeli biso zandu na biso nde tokozonga kuna mais tocomprendre te baye o soit diza bato bazalaka na mapangu awa kaka bango wana baye korécupere baplace na bango vraiment tokokende wapi moko oyo toyebi leta na onatra baza kaka eloko moko ntango basigne contrat ke batonga zandu nano esili te bakoki kobouge biso te ebele maboto biso tozala bango tokotia bango wapi papa na ngai vraiment tozala désordre aka na kati ya wenza rai tozovanda te babukaki yango lobi déjà semaine euti koleka baya kotia baborne o bolongwa mais biso toyaki moto atiaki biso aza gouverneur de la ville moto alobela biso toya boye yango moi toyaki totosi tobona biso koteka na banzela toye na wenze oyo basali mais tokomi suki kotelengana eza vraiment nini aliro oyo tozokeye nango biso toyaki ofele te tofutaki tosombaki bamesa soki ezaki eya mpona bango moko bakonzi bato balingi bazoba biloko na baya kasi baoyo nyonso bapesaki bambongo na bango baya bazongisa biso tokeluka bisika mosusu en tout cas toteka na banzela. Voilà, je ne parlerai même pas. Je ne parlerai pas. On a des chocs ici. On vient, on nous chasse comme ça, comme des poulets, on ne sait même pas. Moi, je ne disais rien. Je t'ai dit, je ne disais rien. Tu sais ce qu'il faut faire. Nous, on ne parlera pas. Même si tu parles, qu'est-ce qu'on va trouver comme solution? On ne trouvera rien comme solution. On ne trouvera rien. Un pays comme ça, c'est désolé. C'est triste. Na biloko eza kolekana epesi biso pasi pe souci na kotala ke babukeli biso marché central toza bamama oyo touti na marché central babuki yango epuis na kobuka yango toprofitaki puisque biso bamama mpe na baage oyo ba FSC baproblème ezali toza na bana tozotangisa bango
otala mpe nini mosala mpe bapapa ya malonga ezali te papa atangi okomona mosala atangi ti licencie salaire ya basa e quelque ça fait mal soki biso bama toza na wenze te eza toujours passe tosutuki lobi baye kobukela biso parti mosusu ya zando mpo bato basufri du epesi biso pasi mpenza yango tozosenga na gouvernement atala likambo oyo aluka nano solution mpona koyeba kobongisela biso mpo na vie mpe na ndenge tokovivre puisque toza toujours bapeuple congolais bamapango ipare ndenge toyoki puisque biso mpe tozaki sur place te eza bamapango ya bato nde bato wana baye mpona koprofite na baplace na baterrain na bango. En tout cas là désolé nayebi yango te nayebi te soki aja nasenga epa na président nayebi ke président biso aza malamu atonda bolingo ayeba apasi na biso bapara alukela biso solution ya bien s'il s'agit ke akozongisa biso na marché central balongola batole tozongisa tobeta bamesa na biso tozonga na marché central eza mabe te ce qui s'agit que akotika biso ta awa ke to profiter nano po to luka awa pour intérêt ya école pe intérêt ya bana na biso po avenir ya lobi eza ya bana akoki kosala eloko moko ya kitoko oyo ekosepelisa mpe bizambe mpe esepelisi biso population te etant tomonaki ke babukaki na marché central baye kotonga esika oyo nde toyaki mpe koprofite ke tofanda wana toyaki kofanda toyeki koteka papa nde toyoki pasi mpona kozongisa biso lisusu kobuka osilo te ke na marché central nano babongiseli biso te soki balingi babongisela biso marché central tozonga ata lelo soki babengi biso ke bozonga na marché central tokozonga na biso moto na moto ake arécupere place na ye abeti mabaya na ye ateki mpo aza à l'aise bon eloko euti koleka suku eza yango likambo ya kamwa te mpo biso baoyo tobandi oteka na wenze toza na bana mike baage ya ba 10 ans tobanda koteka na wenze toyebi keti toteka na wenze oyo liboso kuna ezalaka bandako ya bato ezalaka 4 parcelles sikoyo tovandi kaka boye gentili ekayo kotonga bakolo mapangu bamoni ke bayo kotonga wenze bango mpe bakomi kodeklare mapangu na bango na ndenge balandeli badosi na bango na ndenge basukeli kula tomoni kamba ya moko lobi baye babandi kolongola batoli mpo bato bamapangu barekipere mapangu na bango eza mpe na probleme moko mpe kuna eza na kati te banda kala bamama na biso bateka na wenze bana esukaka kote oyo kuna nyonso ezalaka mapopo biso tokoleli na wenze oyo nabaleli na wenze oyo naboteli bana na wenze oyo nakoleli na wenze oyo eza nango eloko bakamwa te bato bakamwa te ezalaka nango baparcele ya bato ezalaka liboso kuna wenze na biso ezalaki boye nyonso nde ezalaki wenze baza na raison mpo ezalaki bamapango bango mpe badeklare bamapangu na bango yango mpe leta apesi bamapangu na bango toza na te de droit yango bapesi bamapangu na bango eza yango problème te papa bon ya kokamwa biso toyebaka wenze esukaka awa mais la babuku nde gouverneur de la ville de Kinshasa Gentili Ngobila habitant moye bamama oyo tobuki bango na zando oyo tobimisi bango bafanda bongo eza te nde azwaki de ya kotonga bawenze ezaka awa te atongi yango partout ti wapi atongi sikoyo ya kokamwa kaka ye mo moto azwaki ide ya atonga wenze apesaki yango garant ya 3 ans mais na 3 ans wana pas même ata une année nanu wenze oyo ekoki te bandi kofonctionne kaka ye moko susu azongiseli bakolo mapangu na bango sikoyo bamama oyo babimaki mpo na zandu eza ya kokanga sikoyo lokwa mpe babuki awa bamama oyo baotinda bango wapi bamama oyo baza bamama vevi baza bamama moko boye bazobunda na bamutoki na bango mpona kobokola bafoye na bango lokwa bapanzi wenze balukela bango place oyo bango bakoki koteka po soki batie na balabala jipi lere ekoya ekonyata biloko ya bamama ekopanza bambongo bezoperdre balukela bango wenze mosusu oyo place oyo bamoni ke mabele wana eza ya leta ye moko propre olie batongaka bawenze na baparcele ya bato mpo lobi babukaka bambongo ezokende tala batole oyo basali depase nyonso tu ekende yango kaka boye événement oyo ezolekana awa tozokomprendre te place oyo eza wenze Gentili moto abaki basala wenze awa mpo zando bakangi bamama baya koteka awa mais eloko ya kokamwa tozomona bakomi koloba o ezalaki place ya mapango ya bato est-ce que l'état so apesi place ya wenze ekomelisi mapango ya bato
nde ezokamisa biso nde baye kobuka su wenze tate eza baindividu présidentiel nde baye kobuka place balobi ke eza mapango na kosenga na l'état congolais alandela bien makambo oyo mpo zando bakangi bamama ya bato baye kopesa bango awa mpo bateka babokola mabota na bango me ya kokamwa soki baprésidence oyo na ezalaki mabele na bango sikoyo bamama na miniti oyo babuki tala moko bazali komona babuki bawenze bamama bazali kotelengana bamama bazoteka malala moye bakende place eza te soki bateki na balabala baji bazobengana bango bateki na baba ya leta la même chose sikoyo tomituna bakende koteka na bandako na bango to bateka wapi yango tozoluka solution nini balukila biso bamama oyo place bakende soki ya solo ezali mabele ya bato bazongisela bango baplace na bango soki ezali mpe mabele ya leta bamama bazonga mpo ete bato oyo bazali jingazinga ya baveni na biso awa basombaka babiloko sikoyo soki wenze elongo awa bato bazonga si na wenze ya liberté etonda gambela etonda matete etonda sikoyo ozomona yango tosenga papa Chatini Ngobila atelela biso likambo oyo bamama na bajeune na biso bazonga baya koteka mpo ete biso bata pembeni ya lingwala ya Gombe tosombaka biloko wenze oyo ezobikisa mabota ebele ezobikisa baétudiant ebikisa bana classe ezobikisa bato bazali pembeni awa Galaxy Empire na nini eza awa bahotel eza ebele ezobikisa mabota sikoyo wenze so ekufi tokokende kosomba biloko wapi zando mpe bakanga yango wana asengi papa Chantini atelela biso likambo oyo so ata afungola kaka zando yango bamama bazonga kuna vient à peine d'arriver mais wenze oyo sur kobeta lisolo ya wenze oyo banda efongwama premièrement biso ta baartiste oyo topakola couleur na wenze oyo esalaki biso bien topakola yango na fierté tokanisaka lowa wenze oyo ekozala na oyo babengaka base ezala na g donc ezala na cop mais tomona sibitima wenze yango g lala nayebi te mpe soki projet eza susu balongola wenze yango mais premièrement wenze elingi kolakisa ata sotali na la route wenze ezali marché local nde tona commune alingwala Gombe boye bato pole bakende zando elingi elakisa wenze ya monene zando elingi elakisa wenze ya monene wenze sikoyo oyo eza lokwa marché local ezo ede bato oyo baza aux alentours oyo baza ya difficulté peut-être ya futa transport ya okende na wenze ya monene basukaka awa mpona bapetit marché na bango bawenze ya mikie zando ya monene etikala mpona baprovision ya bato bana bamoyen oyo ezali mpona bapetit peuple sikoyo koboma yango otala kaka biso banda tozali na bahumanité baacadémie de boza wenze oyo tokuta yango ekufi gouverneur Ngobila azongisi yango biso tozwi marché kuya bapakola couleur esila kutu te ntina suka fe tokapakola couleur ya drapeau ntina suka esila te ale subitement baboma wenze ngai naza ravi te na suwe wana ezali suwe moko okase bamama parce que bamama ebele bavivra kaka na wenze oyo bamere aleki na biso baza bamama kulutu baza vivra na wenze oyo pratiquement c'est impossible na baconfinement oyo na banetu ya corona oyo yoboma su wenze oyo donc franchement ça sera difficile. Bonjour monsieur le journaliste. Wenze laka ya forum oyo te tokana wenze na biso bamere bazoteka ndenge mipandi na biso mapango banini laka forum oyo te tokamwe kaka na miniti tokamwe kaka balobi oyo basali bawenze oyo batie boye na likolo ya rai kutu biso deja tobandi kodeklare ndenge nara bakobuka te eloko ngai naloba kutu ebele te apo tunanga kutu bakestion na yo wana ndenge nalobaka boye kaka bango bato balobaki ke bawenze yango totongeli bio ayo tekea liboso ya mapango ya bato lelo nde bayekompane ya mapango ya bato mais sikoyo ogiste balingi nini omoteke bango nde bakomosaka na population yango bavoye ofele boyoliana bamabota na bino so olodaka rien après boya koambrouye bato bamere bazo kodebrile na bango kati ya wenze awa boni koambrouye bango so bobuka me boyeba basore na bino yani tokomopela siko basore na bino makambo nyonso bauti olobana po moto ababeta lisolo ayeba ngo bien ayeba mosisa yango nous les Congolais tozalaka na problème moko oyo tozalaka yango ya kozwa défense na lisolo oyebi te oyebi ndenge ebandaki oyebi ndenge ekomi te awa eza place ya l'état comme il le dit parce que mabele appartenaka na l'état mais eza mapango ya bato ceux qui connaissent l'histoire bato ya quartier bakoki kobetela oyo lisolo très bien eza mapango ya bato il existait marché ici le marché là
le marché de l'autre côté là, les places marché, ils allaient. De l'autre côté, ils allaient qui m'apprendre où il y a pas de quoi, bande place, babandé là jusqu'à la fin. Et rail et zo les cannes. Ma pango est à 7 mètres dans la rail. Et d'ailleurs, vous savez bien que c'est 5 mètres, le pango se retrouve dans la rail. Parce que là, ils ont section. La section à rail, ils ont l'endroit à 5 mètres. Mais c'est 7 mètres. Par la place, dans la télémère aussi, la rail, c'est 7 mètres. Là, ils ont ma pango, il n'y a pas. Bakolo ma pango depuis herbe Babukaka Bango. Babukaka Bango, soi-disant, ma pango, ils ont créé insécurité. Dans le passage à chef de l'État, où à l'époque, Joseph Kabila. Parce qu'avant Matungu, il sortait de ses côtés. Pour nous, ils ont créé insécurité. Mais tant que vous avez dit que Masolo, ce qui s'est passé, parce que vous avez ciblé dans le cas de Mapango, vous avez dit et c'est par là qu'il y a un procès. Donc, il y a un procès plusieurs fois. Comme le régime est dirigé, il ne voulait pas remettre ma pango et pas ma colonne. Parce que pourquoi ma pango sans motif, sans cause. Il y a ma pango un certain matin. Maman m'a pas dit qu'il y a une deuxième parcelle. 4 ici sur place à Koufou. Pour la pango. Maman m'a dit que je suis et les lorsqu'on est battu, on va réunir le dossier. Ministre Moulin de Sapon, non, non, là ça n'a juste parce que c'est que même la cadastre, les lois reconnaître ma pango, le pango, les amours, le pango, les cadastre, les lois et ils ont des documents et ils ont allé voir maintenant les gouverneurs de la ville. Mais c'est les gouverneurs. Tout le monde n'a pas on a dit sur le Bakindana nous côté la gouverneur, ils n'ont pas eu le temps de voir le gouverneur. Herba est comme on a eu. BC gouverneur non, on n'a pas on a dit sur tout le monde il y a des documents. C'est pour cela que je dis que Herba ils ont pas le gouverneur envoyait tous les documents parce qu'on a besoin qu'ils on peut prendre les documents. Et salami de façon que ceux qui peuvent récupérer mon pan on a bango. Il y a une existence, il y a la police et il y a pour renforcer pour nous. Vous pouvez voir quelque part là, c'est écrit en bas là. Les gens qui occupent ici, ils n'ont ni droit ni qualité. Il y a pour occuper place où ils ont place, ils ont ma pan, il y a pas. Et Herba Bando Tomabilo, parquet lié, va écrire ça dans la vie. Malgré cet effacé, mais tu vas bien lui. Mais comme on a évité ils ont continué leur travail jusqu'à la fin. Et aujourd'hui, il y a histoire de la place. Donc, et si vous demandez aux gens du quartier, ils vont vous dire que c'était les plus belles maisons du quartier à l'époque. Climatisé tout, mais pas beaucoup on a 4 heures, tout peut azati. Pendant autant de mots, si vous demandez aux gens du quartier, si aujourd'hui, remettre on a béni le l'État quand même a eu qu'on comprendre, non? Là, on a fait ça là, il faut pas que l'on m'apprenne. S'il y a bateau, ils font qu'à suivre le bateau, c'est très simple. Parce que si peut-être vous allez demander au gouverneur, $10 à la place, je ne pense pas que le gouverneur ait $10 à la place, le gouverneur $10 à la place. Je ne pense pas. Merci. Merci.